nini oyo na mukolo nango nabino ba travailler nanga lité ya kan officieli miyibi siko esala nga pasi na otala muyibi a ose ka muyibi cheni oya muyibi oyo tresimbele nga pro ah quelle humiliation tangu bakanga ka yango collègue na muyibi saratola azo seka Sarah Tola a seka ki collègue na ye muyibi kanga mbanga na yo immédiat tangu azo seka collègue na ye muyibi ole esuka kaka na ko seka collègue na ye tresimbele nga muyibi akoti sina mwasi ya muyibi momeli bangi ya monene akoti sina mwasi abatu glody si ya suka la mignonne ekiri ya miyibi Ezwi chakunde ke koseka te. Ezwi chakunde ko ndeke koseka te. Lelo saratola aleli na kiyanzi esimbite. Aleli na kimbala esimbite. Parce que saratola tangu ngana yeke kosala ba analyse bino bomuna ngalo kwande ti dadi muta malade ya muta omuna non place na sel analyse si mamir na nga salité place na vandi bosoto solanier masuba puna kolaksa bino ete na yeko yiba mena coin na yeko yiba saratola eloko na koyebi so ezabo ende konanga mwasi biso nyonso to yiba kana bakombo abatu e bato to yiba kana bakomo na bango bato ango banani ba politicien ba musicien ba pasteur ba patron otu aka ko yiba na sima bakomo na bango lelo oyo foto felicite ba pasteur oto chaka ba titre na bakombo na bango ba miniature na bilongi na bango ba prophète ba photo na bango ba miniature ba komo na bango même toki na ba musicien lelo oyo ba fali ba bande ko na biso ba fere ba musicien nyosu ya mine na mboka na biso ba jibe piano ba wora ba Koffi Olomide to liaka na kombo ya ba comédien biso nyosu za miyibi mukolo batu wana ba kosilika soki ba lobile lo ba lelisa biso ninga to sela ka ba photo na bango ba kombo na bango c'est-à-dire ba kolelisa biso mais neko vana neko réfléchi bato biso to liaka to yiba kana ba kombo na bango baza mitema malamu parce que soki baza ki mitema malamu te mais lelo oyo ba chaîne na biso nyonso ekangama eloko na koyebi so nde konanga mwasi saratola yo seka ki baninga est-ce que chaîne na yo bandeza la chaîne na yo saratola est-ce que osala ka ba télé réalité na kombo na yo to osala ka pe na ba kombo abatu bilongi na biso na ba miniature na yo ba komo na biso na ba titre na yo siko yebi sangai yango zo mona ete muyibi tango zo yiba oyiba ka deja ko bakisa lisusu ki mutema mabete na kati ya koyiba na yo tango bakanga elenge Congo TV landa ndi konanga yi bakanga ki elenge ya Congo ezalaki problème ya ya concert ya faire go la geste niance siko yo tango bakanye lenya Congo saratola asala plusieurs émissions abande ngokutu lelote depuis c'est-à-dire koseka biso bandeki depuis ya voyage na biso pona auto rataki ba voyage babe ko nanzela mai te nanu yanzela mai te tango to rataka ba visa to waliboso kaka ye saratola koseka biso après wana abandili su koseka biso tango to ke lisusu voyage azo seka biso saratola nde konanga mwasi omoni place osuki omoni place okeyi eloko na koyebisa yo eza boye elenya Congo oyo osekaki yango mpona concert oyo ezalaki ya faire gola Jésus de Niance n'est pas de moto à yambo na kati ya kimuyibi ndenge toyaka koyiba ba musicien ndenge toyaka koyiba bango na ba photo na bango na ba titre na bango to felicitaka bango ba finga makamakasi mais baza pe mite asiko na zolo balokola papa ana zolo balokola wangila te ana zolo balokola goloa te ana zolo balokola molobeli ya peuple congolais nyonso voilà likambo yo botindelango saratola oseka ki baninga et ozo sala ba video ozo critiquer Tresi Mbelenga pro na mwasi de Claudie de Asuka mwasi ya kikosa est-ce que si déjà bomona Tresi Mbelenga asale mission ayeko finga saratola mais saratola o se permeta
au sale mission pour au dénigrer muninga na yo nga sarato la lobana nga makamba lebele mais na boya ko toucher pour na nini asande ko nga mwansi to bani na bango misala o ya ba YouTube depuis kala to bana ko yiba na bango lelote na talaka ye muyibi ngape muyibi yaya double vitesse kangada tia lelo suka na yo ezali olembo nga kimuyibi makasi sinon ya mama no penza toza miyibi même cameraman na yo oyibi bibi omoni ba chaîne nyo so ba YouTube na zo ebisa yo Vincent muyibi Mike Lokamba muyibi toliaka na bakombo abatu na tsugi soko tanga na bakombo abatu te oliaka bango na titre na miniature ochaka ba photo na bango c'est-à-dire Lokamba muyibi Frank Stemai muyibi bambu talikasu bakeni piana youtuber nyon son na Congo aza muyibi so to longoli ba chaîne ba pasteur to longoli ba chaîne ba politicien biso ba ta ba chaîne privée biso ba ta bi lobela nous sommes des voleurs ki muyibi na biso ezo ya a partir à nini o tche titre a likuta na komba mama Olive Lembe Kabila o tche na photo na ye ozo yiba na komba mama oye pa fali oche titre na kombo a fali oche photo na ye oyibi fali oza muyibi ali kotelombo okakoteli ombongo c'est à dire eloko sarato la bané ko sala a comprenant ki te oya zali a comprenant ki pe domaine na yete munene nyonso sarato la ye aye munene na mbongo a muyibi mafute toni ebele na nzoto ese munene ki muyibi lelo bakomi ko kende ba poto na Diego mobali na ye eza na mbonga muyibi nazo ye ba te pona sarato la na fuka mana sengela ye pardon na fuka mana lela pona ye ponet na minute oyo biso to omona chaîne mais ye moi publier eza te moi publier video eza te akomi na impossibilité akomela ngope soki une semaine négociation a continué ko tia teti na minute oyo ato sakarini mokonzi ko karini mokonzi nde mutu a melie chaîne chaîne ezo ningeli mo dans quelques jours nde konanga sarato la pardon biloko mususu to longola ki teti na yebi ke eza chose facilité ko ban eloko oyo na yo kila même tresi mbelenga mawa abani na chaîne na yena pasi akomi na plus de 300 000 abonnés papa muta ko sa yote YouTube eza chose facilité muta ko za na 50 000 abonnés na YouTube ye bango na 11 aleki muta za na 4 millions d'abonnés na TikTok YouTube eza mama na bango YouTube eza papa na bango YouTube bazwa ka boné na na buzoba na chiffon chiffon té YouTube faut concentrer boulot donc TikTok ba chiffon YouTube eza pena télévision oyo tala kananda kuna yo il faut bosser c'est que TikTok batu batala ngona té vanda kuté Instagram batu batala ngona té vanda kuté ba page Facebook batu batala ngona té vanda kuté na té vanda ku batala kande YouTube. Maman Ruth, vous sentez le tabac? Chez maman Hélène qui soigne. Bato zarana melen. On a Savini, oh wapi, oh qui pose au lia, tabac fraîche boué, on goule, démarrer voiture, balamoro. Et pas maman Hélène qui soigne. Au lia, elle a assuré, la prime qui est au lia qui toque. Quand la maman est au lia, t'as beau, ça tient. Bah, tout en même temps, aux au lia, propriété, maman, tout qui toque. Maman Hélène, je suis ma suki kana mambo banta babo eto hotel. Après na service traiteur. Wana fête. Wana o cérémonie mon peu importe baptême nyonso. Aza service traiteur moko. Mota la ranga moko non le bon pour moni de quoi me si kito. Maman. Ya. Maman. Moni. C'est quoi nous ani? C'est quoi na? C'est son mec qui toko. La coquita? En plus, il y a aussi un kangi, un batamelin, un savini. Tu as joué à la panne à yo. Tu as joué à contacter Ngaï, na 07 53 82 87 72.
chez maman Hélène Kiswemi, Nazana Damari Lelis, 456 avenue du colonel Fabien. Référence Nabiche Zali, Renault Mosquée. Nazan, okay. Tout près à gare, 12 minutes dans ma colonne. D'accord. Gare à Melin. Tu as un restaurant, ma belle, là. Tu as un restaurant, na as un barquette. Tu as un restaurant, na livrera na ba mama oyo batekaka na ba wenze na livrera na bandako donc à partir ya 70 € na bandako na ko livrer voilà il faut même se tolier en tout cas oya chez maman elle qui suit mon mafia vous avez décidé. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Non, on laisse aux médias. Ah, Paradis, toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On y a sauté la biseau na Elenga Congo TV, Elenga Congo TV, Elenga Congo TV, Elenga Congo TV, balobi chaîne Oyo. Batunyan sobatale la rayango. Otobengara RTNC, ya youti nani. Akobo yango magre ba kal ya batebele me. Moussala ezali toujours. Kosala makitoko. Emission lelo, naza ensemble na pasteur. Lutte à Kanda, passalité à Kanda, moto à Sekisa Rabatou, moto à Pesa Banaliza bien, moto à Salaraba émission qui toko au monde entier Mobimba, ba confirma, passalité à Kanda, na Elenga Congo TV, ensemble na Martin Engi, double vitesse affisée, toko solo là. Actualité est tellement belle, mais tu as une précision moko, pour ba tout comprendre, chaîne, il y a Elenga Congo TV. Bateau, baluka qui Elenga Congo TV, kwea, menzambe, Azanabiso toujours, mais talabango. Merci vraiment. Na Ladin Fumo Gonzalo, c'était mon thème. Ya Mama Arlette Fumu, moi, ya ngo ya out tokoti. Anniversaire na yo Ladin Fumu, toko souhaite yo, toko mela, toko lia, et ça l'aura bien. Mobale ya batu ya Mama Arlette Fumu. Merci pe, na ya Willy Moucheni, code mondial. Muto asunga rabatu. Na pesio, bambo te place aux ali. Pourquoi pas na Karisha Sadik, mama sociale. Yesoro bengi mbalamoko. Na 10h10, 10h05. Asalim bambo makambu na téléphone. En tout cas, Karisha Sadik, nengo sunga ba na este. Nengo sali sabatu. Merci pe. Na Fondation Eloise, sunga ba mama veuve. Et ça la kapena bien. Merci na Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Paris-Bruxelles Solution. Chez Jimmy Chimanga. Mesdames et messieurs, pasteur Lité Akanda, Balobi, show, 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 na Elenga Congo TV, toseka moi mouke, toloba moi mouke, ce qui va jaloupe bazalara, et ça l'aura bien, na Elenga Congo TV. Pasteur Lité Akanda, bonjour. Bonjour, Martin Engi, double vitesse affisée. Voilà. Mbote na balandinyonso, oyobozu li baku ki toko ya kolanda biso. Voilà. Je vous aime beaucoup. Tous les Congolais, parce que na mboka na biso Congo, chaque jour ba problème est botamaka. Chaque jour ba actualité ya sika oyo ezo yaka ezo ningisa mboka tope Congo na biso. Voilà na pesi bino mbote bisika nyonso ba Congolais biso mi bino. Merci pena yo Martin Engi double vitesse affisée. Voilà. Ko yako tianga micro na bangonga boye. Merci Nzambe nanga tata apambola yo.
et na présenter ba mes condoléances na ba famille nyonso oboza na ba matanga obokufeli na lolengo bokufeli na lelengo boza na ba problème nga na yebite nga itanke mwana na nzambe ko patrimoine ya mboka on a partagé ka douleur na baninga nde na présenter ba mes condoléances na souhaiter ba bonne guérison na ba congolais nyonso oyo santé zo tungisa lokola nazala ka bon moko ensemble na bino nde nga yona na souhaiter bino tango zo sala annonce na yo na yo ki potangi tangi mo ba partenaire na yo et pesi kitoko makasi o lelo na Congo muto sa na partenaire na ye et loko na koloba boye pardon s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît awa sikoyo omoni ba biloko mususu to doza na biso to tcha na biso na se voilà. To linga na biso ba problème ité parce que mboka oyo eyeba na kate muto akosala yo mabe muto akobomisa yo parce que za mboka moko evandisami na tribalisme makasi eza mboka moko evandisami na ba comportement moko religion okomona bato a religion na religion oyo bazo se comporter ndeti bako sangana pe ba boma mutu bato a tribu ona tribu oyo ndeti bako ko sangana pe na forme moko boye ba boma mutu c'est pour cela ba comportement moko ezo leka na mboka actuellement ça me fait mal ne nazo kebisa bato ngani nge bomona kanga a peut-être boye bakate bato nyonso o ba edanga na vio basalanga bolamu nazaka na ba bon souvenir na bango mena moni salité moko eninge bana na komo wa mama bimisa nyoso na michopo bimisa nyoso ngai na lobito cha commentaire a buzoba bimisa nyoso na michopo aweza lika ma bimisa nyoso na michopo te awa lande loko nazo ana zo bimisa te mena zo ko expliquer batu na lobi boye to sala attention na mama na mama ni mama mama ni mama nan to sala attention na mama na mama ni mama mama Olive Lembe Kabila faut faire très attention na moni lokola lo yenge moko boye vuya moko boye eninge lata na kombo mama mama azana fondation na ye ONG initiative plus ezaka pona ba don pona ko aide batu c'est-à-dire bobi misa mama na ba bêtise na bino bobi misa mama na ba salité na bino moi je suis un contre tous Goldberg de YouTube boye bakangai bien ngani nazabwe naza epanza makita naza mbelia minu mibale voilà na kebisi na kebisi awa bozo tia musapi na koya mabe obanga te tangu na koya ekozala terrible c'est-à-dire mot d'ordre on ngaki na loba yango wana tant que communicateur tant que communicateur Molobeli ya fondation initiative plus OLK parce que ngai baeda ka ngai na fondation wana initiative plus soki na moni problème ningeya fona kebisa déjà batu en avance voilà voilà merci na FB international agence Asir bisika bizwami yo FB international et pas Fisto Basende bolingi botinda bakoli boningi bosala ba transfert d'argent Boluka agence FB international baza précisément na Paris base na banga munene za Paris Kinshasa à part ba o mususu bazo ninga ba fongola merci na Fisto Basende FB international merci na Aimé Ponda Dollar Boss meilleur partenaire na nga lisusu yewana et merci na partenaire na nga yi Yunishi Banze la fleur du jour mama na esome Banze et Kanji. Mama na esome Banze et Kanji. Yunishi Banze la fleur du jour. Oningo somba yakolia yakola tape yakomela. Oningo sala ria western yon monogram ria. Ki mama nguna boutique Yunishi Banze na kati ya aloste. Oko sepela makasi. E na bosa nite pipo nzenga. Mbongwa kisi. Mbongwa kisi. Pipo nzenga. Merci na mon partenaire. Nangai ya Emami la Palace Flat Hotel ML ba salle de fête ML ezawana na Avenue Kato numéro 13
sur 24 soko beni ngai na ko memayo kuna en diagonale ya galaxy et na bosanite Rombox millionnaire Yannick Ekinia. Yannick Ekinia. Ça déjà na Kinshasa ah ouais Yannick Ekinia. C'est journal millionnaire. Il y a les millionnaires Yannick Ekinia Rombox Tata Pambolo acteur. Moninga ya trésor Munchi fondation Munchi wana compagnie société sika na salaka banana bota mambala liboso na mona compagnie o efutaka mutu na avance c'est dans na 6 mois ya nyongo na bango compagnie ah trésor Munchi fondation trésor Munchi tata afutinga 6 mois d'avance ah, OK aza mutu moko bien bon. Elongona Yannick Ekinia Rombox Yannick Ekinia millionnaire ouais bongo ndé ka chanson ki toko wa tembeli ya Kinia Kinia chanson ki toko ba spiritasi botchela ngope na mayele ngape na kotindi kango malema lembe et kende liboso merci à tous les gaulois merci à tous les amis de l'ité à Kanda bon comprendre le lo ba fanfare zo beta bana na biso ba zui ba diplôme voilà. C'est pour cela bozo ka ambiance makasi na kati émission tozo tia ba poudre po bana ba zui ba diplôme. Merci na Patrick de Panama bambote no bosa na Patrick de Panama. Patrick de Panama boimbo papa na China. Voilà. Tata pambolo biska bizwa miyo. Voilà. Mutu ambongwe belé de Panama Patrick. Merci na Arnon Ngindu balobi homme sans rival. Na Kolwezi na Pesio bambote place ozali toza ensemble na pasteur Lutte ya Kanda. Merci na César Pasioti Yangoi Loboko Yanzambe. Alors pasteur Elenga Kongo TV chaîne Oyo Batu baluka bakale baluka bakale baluka bakale chaîne zo continue toujours chaîne o batu barivango RTNC ya YouTube. Alors lelo na bengio poto sola na nous émission bande ko belo ba hotel abiso ba bi pasta bozolo baté balinga ki ba bloquer biso chaîne Elenga Kongo TV, je crois au ebi yango, batu bele ba seka ki biso, ba seka ki ofere, kolimbi sa te, salabu e bele bele, lelo tomoni, problème ya sarato la, na ba Karine Mokonz, na ebite message no rope sa yango. Voilà, na ebite soko zaka na, moutou na moko, wana ponga na, te ezala e bele, tu ezala e bele, te parce que, na moni de jo otangi, Kombo ya ndeko nanga mwasi Karine Mokonzi. Est-ce que oza au courant que libala na ye dans le bon? To okota place libala. Ah! Menga na linga kito banda ne na yango. Banda no yango. Voilà, mesdames et messieurs, to changer, to bandi yango po pasta alingi penda bi misape nyoso na michopo. Banalize salama ke bele to boya ki vraiment kokota ba makambo wana ya Jimmy Belaou ya Karine Mokonz batu bazaki telme belo basala ki yango to boya ki kokota vraiment makambo wana ba vinde ba vie privée. Lelo to moni Karine Mokonz na Jimmy Belaou. OK. Bazaki ensemble na ba ans du solo. Na ebité batu bele ba bili ba les ongi li susu e komi film mani nango. Message no repete na bandeko tu ba hotel ayo. Voilà, na pesa message. Trouble moko koti na minute ona mboka. Ona ko papole lango penza batu biebie sutu na église. Na ko beta batolo lengo na papole ona nyati yo. Na ko isi yo. Oko tata hôpital. Nako loba boye. Voilà. Ah! Allo Ginaye. Eh eh. Allo. Papa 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 Belaou. Allo Ginaye. Eh eh. Allo. Jimmy Belaou. Allo Ginaye. Eh eh. Allo Ginaye. Allo Ginaye. Bikota kota. Oh, ezali obaje na bango. Botika bikota kota ndeko na ngai. Eloko na ngai biso double vitesse affichée. C'est-à-dire soko moni batu bazoe la mbongo kota. Soko moni batu bazoe la mutuka kota. Soko moni batu bazoe la lupangu kota. Soko moni batu bazoe la Moi, je suis un peu plus grand.
ngala lobi oui je suis capable ya ko kotela ndeko nanga mwasi voilà Karine Mokonzi mais singeli na yeba na ko kotela ina contenu nini voilà Eze makambo libala ba. Otika na la zone. Ko telende ti lelo oyo. Ngana ebisi bango bona habite. D'abord il y a des bons frères et des bons frères. Voilà. Bon frère na biso aza boss Jimmy Belaou. Aza n'importe quel boss ité. Aza n'importe quel bon frère té. Ngani na zabo na tala kape ba bon frère na ko beba na bango. Ah oto to beba na tato kutena nzira pesa ninge lokote. Mais eze na ba bon frère mususu. Tika nande kono ya mwasi ba kabona na bango na kimia. Po place yo okuta na naye azopanza mbongo. Yo pokozwa o risko zwate. Mais soko za lakina ye bien. Okozwa mbongo. Oui. Na ebisi bango bo na lobi. Bino bozo tina ngana finga bo fo na nga Jimmy Belaou. Bozo bosa na ke apesa changu valer. Atonga bijou atonga ndaku moko ya danger apesa tiangu na nga Valérie bino batu bozoti na nga na finga Jimmy Belaou impossible na ko finga na nga Jimmy Belaou te lelo to suki wapi tala bolingo ezongi ki sadi ezongi bino batu bo ko cha ba commentaire na bolingo batu wa batu okota ka batu te ya bolingo sadi medie mbela na coupe sonye sadi medie mbela na coupe ikota kota makamba bolingo batu makamba bolingo batu tala kotika la koyo ngana minito na bimi ganya bon frère ebi singa lobiete liteya Ola ki singa ke oza sage voilà. Pe oyebi ko protéger ndeko no ya mwasi. OK. Parce que oyebi ke bon frère Jimmy Bela ba ne ko banga ndengai. Oh. Ayebi ke ana leki na emoko. Ataza azana ndeko na emoko mo mwasi na ngaza na ndeko na emoko mobali. Ndeko na wana mobali bilobele ko tse même na boloko. Posoka ba Nicolas ba akotika no kite. Voilà. Félicitations na couple Belaou. Oh. Madame Karine Mokonzi. Oh. Et na bébé na bango Arieta. Félicitations na média na médiation. Félicitations na arbitre Hans Luzolo. Oh, arbitre. C'est-à-dire arbitre ayebiko arbitre. C'est-à-dire ayebiko, c'est-à-dire manager ayebiko manager. On a lié belé, allié belé, allié belé. Souci ma. Allié belé, allié mbongo belé. Hans Lula mbongo, Hans Luzolo na mbongo. C'est-à-dire mukolo wana na négociation na ninge salami na limite ke ansa zanga ba $5,000. C'est-à-dire ansa touche ki ba 5000 mukolo wana soka touche ki mukieza 5000. Pour ninge na yebeli boss Jimmy Belaou. Kasi muta za ki cameraman ye journée za ki ansa lu. Oh, ye ne cameraman. Ye za ki cameraman di pe ye muta joue ki role ya médiation pour kimia ekota. Félicitations à notre frère en sur Zolo na momana na zoki lokola comédien na zoki lokola pasteur pasteur conseiller caméraman na zoki na ba qualité et belé félicitations à madame Karine Mokonzi et le boss Jimmy Belaou et bébé Arieta si ba sukande li po ba kalé lo ba ki a bété ki e le lo sukande yen awa mutu nyonso akota na service akosenga pardon bakali c'est-à-dire bakali a bengi ngai daddy ande konanga ko tika ngai te libala we songi libala we soke songi mbongwe sirkila makasi voilà. C'est-à-dire na boy na raté yebisa bon frère nga Jimmy Belaou alimbisa ozomuna babiloko oyo siko na komi ko singela ba c'est nina zabo na komo singela ba te bele ba bolimbisi na komo singela ba lekechu ba bolimbisi na komo singela ba sagatu la ba te bele bele na o singela bango ba bolimbisi pona nini batikali na soni eloko na ningaki na pesa mwa moke conseil po tokota kana biso makambo abatu bala ya batu tokota bala batu tokota kati bolingo ya batu tokota kati okotikala okotikala na soni tala sikoyo tala sikoyo bino boyaki na libala batu bo bimisati na michopo sikabola kabola batu mais tala siko batu bazonga ndo oyo c'est-à-dire nyonso obaloba naki na bolingo comme il est passé ezali sou na impact ite impactité a bolingo ebandiki sika kitoko ambiance et kanimboka actualité félicitations à notre bon frère Jimmy Belaou le boss voilà
Merci, Pascalité Akanda, Balobi Sony, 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 Bolingo Yangwana, Ezongiwana, Kaga, Message Oyo, Topesi na Bandeko Nyoso, Bazota la Biso. Alors, Yaka la Motuna, Oyo na Tuna Kiyopo, Elenga Kongo TV, Tangu, Bafunda Ki, Batuba Seka Ki Biso, Bakanga Chen, Babloke Chen, Toliate, Tosomba Bilambate, Tofute la Banda Kute, Metela Lelo Oyo, Elenga Kongo TV et continue toujours Moussala na yango batba seka ki ebele mais le lopé na yo mona affaire yango ya okangara ba chaîne na mon équipe na ngambu ya Saratola message no repé sa bande ko tuba otala biso voilà message okangara ba chaîne te ngana za mosali na nzambe landa siko message na repé sa lokola mosali na na nzambe voilà toké comme mangai te lokola un comédien awana ningina lo ba parce que batuba kutani na ba problème voilà. Problème nyonso ezalaka na solution na yango. Voilà. Problème nyonso ezalaka na solution na yango. Pas de problème. Pas de solution. Mais kobosa na te. Les 2, les 3, les 4 festi gola. Est-ce que zaga? Eza confirmé festi gola eza wana ba golwa boya ebele to ya mobono papa il veut faire gola le biete. Tola ki sabango ke to le kakabango na ebele to ko ya wana parce que ngam na osa na zota mwana mituka ya ya festival ngam na osa la carnaval pona ko yebisa peuple congolais journée na biso za toujours confirmé ya solo eza confirmé merci à tous les gaulois et gauloises merci à tous les amis de l'ité à kanda ba mes condoléances les amis de l'ité à kanda ba koufeli moko na bango Oyazali membre kati na biso ndeto zolela ye na kombo ya ndeko na biso Daniel Pepe Muya Jajija to présenter ba mes condoléances na famille na ye mobimba affaire Sarah Tola pona likambo ya chaîne ndeko na ngai ya a rappeler souba ba kobosa na po bwaka ba mabanga bande ko ebele to solo la boye na lingusko to vandi ces missions to zaki mo likolo likolo sko to vandi sa émission. Na nyonso ambiance peza la ka très important kati na biso na be mission tozo sala po mabota etala. Double vitesse afisé. Pasteur. Cheni oyo salaka eza grand société oyo futaka bato ebele. Cheni na ngai lité ya kando officiel. Eza pe cheni eza pe société mobimba oyo ebande ko futa bato mena longola bato misala po baza ba teti. Landa te ende konangai. Ba chaîne oyo eza ba chaîne commerciale. Voilà. Nengo za boye na yona cameraman na yo bofuta makana chaîne oyo. Monite gloire bala la chaîne oyo. Eliko lo banini. Na tangu na kala tangu biso to banema ka artika no gloire dia ke savana na ekimiako. Azala rivele po. Na tangu na kala omriesko batu message otuni moye batu baye balikamunena loba a ezate. Okomo kota nuna ba bêtise. Sego ya kuposa no bêtise na ngai. Ah nde kona ngai. Okay. Sego za muta bêtise makasi. Ah. Landa te. Landa. Bole la kia wati. Oh misale sili. Daddy, lukela biso misala. Toko sala wapi. Bole la kiti. Ba prière na ngai. Omoni bondi ma ngai ke naza mosala nzamba solo eh. Na bundi. YouTube, internet eza business mobimba. Na YouTube oh biso tango to bandaka yango ezalaka te esika ya kobua ke la batu ba maladi. Ezala kate sika ya kobomisa batu. Ezala kiba sheni oyo tozo luka. Bisa yo, majorite ya biso nyonso ba youtuber, na ba cameraman, na ba journaliste toza miyibi. Toliaka na kimuyibi. Kimuyibi na biso o tolelaka, biso toza muyibi yibi. Nengo za bosa muyibi. Oliaka na bakombu wa batu. Ngape na samu yibi. Na liaka pene bakombo abatu. Ngana kamwaka. Muyibi likunya ya muyibi. Muyibi asa likunya ya ya muyibi. Nde toza katora miyibi. Toza miyibi. Nde toza biso nyeza. Nde toza boye toza entourage ya ba voler. Poto.
Tonia kana makombo abatu. Eba mate bon chez. Babi ndego nangana logoli mutute. Landa. Landi. Cheni oyo. Ngana na mukolo nango. Nabino ba travailler. Nanga lité ya kan officiel miyibi. Siko esala nga passe na otala muyibi au se ka muyibi. Cheni oya muyibi oyo tresimbele nga pro. Tangu bakangaka yango kolegi ne muyibi Saratola azoseka. Saratola aseka ki kolegi na ye muyibi. Tangu azoseka kolegi na ye muyibi ole esuka kaka na koseka kolegi na ye tresimbele nga muyibi akoti sina mwasi ya muyibi. Akoti sina mwasa batu glodi isi asuka la minion ekiria miyi. Ezwi chakunde ke koseka te. Ezwi chakunde ko ndeke koseka te. Lelo Saratola aleli na kiyanzi esimbite. Aleli na kimbala esimbite. Parce que Saratola tangu ngana yeke ko sala ba analyse bino bomona ngalo kwande ti dadi muta malade ya muta omuna non place na sala analyse simamir na nga salité place na vandi bosoto solanier masuba puna ko laksa bino ete na yeko yiba me na coin na yeko yiba Saratola eloko na ko yebiso ezabo ende ko nga mwasi biso nyonso to yiba kana bakombwa batu e batu to yiba kana bakomu na bango batu ango banani ba politicien, ba musicien, ba pasteur, ba patron otu aka ko yiba na sima ba komo na bango. Voilà. Lelo oyo photo féliciter ba pasteur. Otu chaka ba titre na ba komo na bango, ba miniature na longi na bango, ba prophète ba photo na bango, ba miniature ba komo na bango, même toki na ba musicien lelo oyo, ba fali ba bande ko na biso ba fere, ba musicien nyosu ya mine na mboka na biso ba jibe piano ba wora, ba Koffi Olomide tonia kana kombu ya ba comédien biso nyosu za miyibi mukolo batu wana ba ko silika soki ba lobile lo ba lelisa biso ninga to sela ka ba photo na bango ba kombo na bango c'est-à-dire ba ko lelisa biso mais ne ko vana ne ko réfléchir bato biso to lia ka to yiba kana ba kombo na bango baza mitema malamu parce que soki baza ki mitema malamu te mais lelo oyo ba chaîne na biso nyonso ekangama eloko na ko yibisa onde ko nanga mwasi Saratola yo se kaki ba ninga est-ce que chaîne na yo bandeza la chaîne na yo Saratola est-ce que osalaka ba télé réalité na kombo na yo to osalaka pe na ba kombo a batu bilongi na biso na ba miniature na yo ba kombo na biso na ba titre na yo siko yebisa ngai yango zo mona ete muyibi tango zo yiba oyiba ka deja ko bakisa lisusu ki mutema mabete na kati ya koyiba na yo tamba kanga jelenge Kongo TV landa ndi kuna ngai bakanga ki elenge ya Kongo ezalaki problemi ya ya concert ya faire go la geste niance sikoyo tangu bakanyele nya Kongo Saratola asala plusieurs missions abandango kutu lelote depuis c'est-à-dire koseka biso bandaki depuis ya voyage na biso bona auto rataki ba voyage babe ko nanzela mai te nanu yanzela mai te tangu to rataka ba visa to waliboso kaka ye Saratola koseka biso après wana abandili su koseka biso tangu to keli su voyage azo seka biso voilà. Saratola nde konanga mwasi omoni place osuki omoni place okeyi eloko na koyebisa yo ezabwe elenge ya Kongo oyo osekaki yango mpona concert oyo ezalaki ya faire gola jeu de niance n'est pas de moto ya yambo na kati ya kimuyibi ndenge toyaka koyiba ba musicien ndenge toyaka koyiba bango na ba photo na bango na ba titre na bango to felicitaka bango ba finga makama kasi mais basa pe mité asiko na zolo balokola papa ana zolo balokola wangila te ana zolo balokola goloa te ana zolo balokola molobeli ya peuple congolais nyonso voilà likambo yo botinde lango sa chez Djonga restaurant spécialités africaines à la portée de tous un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7
au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan, pour déguster des mets délicieux. Choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekutekou et j'en passe. Rendez-vous chez Djunga, dans une ambiance musicale, modèle Yambo Kanabiso. Chez Djunga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djunga, votre restaurant vous propose des ventes de plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djunga. Je suis docteur Pichutondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu. Là au seka qui va n'y a et aux autres salaba vidéo aux autres critiqués très simple et pro n'a moi si des glodies de souka moi c'est qui ça est-ce que si déjà bon mon a très simple et à sa l'émission à écofin à Saratola mais Saratola on se permettra au sa l'émission pour au dénigrer mon n'y a eu n'a Saratola le banan à ma cambale belé mais n'a pas eu touché pour nanini à sa de colonne à moi si tobani na bango misala oya ba YouTube depuis kala tobana ko yiba na bango leloté na tala ka ye muyibi ngape muyibi kumbo wala muyibi yaya double vitesse kangada cha lelo suka na wezali olembo wa kimuyibi makasi toza miyibi même cameraman na yo a muyibi omoni ba chaîne nyoso ba YouTube na zo ebi sa yo Vincent muyibi Mike Lokamba, Muyibi. Oliaka na bakombo abatu. Na tsogi soko tanga na bakombo abatu te. Oliaka bango na titre na miniati. Ochaka ba photo na bango, c'est-à-dire Lokamba, Muyibi. Frank Stemai, Muyibi. Bambutalikasu ba Kenny Piana, YouTuber nyonso na Congo, Aza Muyibi. Soko tolongo li ba chaîne na ba pasteur. Tolongoli ba chaîne ba politicien biso ba ta ba chaîne privée biso ba ta bi lobela nous sommes des voleurs ki muyibi na biso ezo ya a partir à nini oche titre ali kouta na komba mama Olive Lembe Kabila oche na photo na yi ozo yiba na komba mama oye pa fali oche titre na komba fali oche photo na yi oyibi fali oza muyibi ali koti lombongo o kakoti ali lombongo okay. C'est-à-dire eloko sarato la baneko sala a comprendre qui té oyazali okay. A comprendre qui peut domaine na yété munene nyonso sarato la yé aye munene na mbongo muyibi mafute tonie belé na nzoto eza munene ki muyibi lelo bakomi ko kende ba poto na Diego mobali na ye eza na mbongo muyibi oui parce que toza miyibi oto yibaka eza lokola neti na kolo baboye yo muyibi nga muyibi siko muyiba yo ke la muyibi mutema mabe
yango moni tango tu yaka koloba na ba télévision awa tozala ekenge tozala très prudent toyé babiloko nini tozu ya koloba na ba télévision youtubeur nyonso na longoli mokote oza journaliste oza cameraman oza patron ya chaîne ya YouTube du fait que osali la ba photo tchaka na ba miniature ya ba musicien songolo pakala Eza lolobi makambo kitoko na contenu na kati ya video. Eza lolobi makambo mabe na titre. Bisonyo na lobi boye. Na kati lo balukuto lo balukuta te. Kaka ningo saleli kombo na ye oyibiye. Kaka ningo saleli photo na ye oyibiye. Si kote na krimorote yo improviser makasi. Te na ko improviser te lolo mena sala ka na loba. Si zela sko na chite place ko bungisanga ite pardon. Si koyo Saratola. Après ko seka baninga. Après qu'on seka baninga, on comprend les sikoyo. Chaîne ya Sarato la conséquence nango ya kokanga meza nini? Eza ko sale la photo ya mutu, nango sale la combo na ye. Mukolo combo na photo wana a déclaré photo na ye na combo na ye, c'est-à-dire à l'élision na munoka mboka. Lelo oyo complot moko ansluzolo. Na Karine Mokonzi basali et comme complot moko ya ko bomba ba chaîne à batou. Eza nini? Eza ki e soko tangi komuni na nenga mabe. Afundi yo pa ya producteur na ye. Karine Mokonzi pe même producteur. Soko tangi komuni na nenga mabe. Afundi yo pa producteur na ye. Ayebisi producteur na ye. Wane za nanguka be sei. Wana kutu bango ba individu ba osala ngo boye. Ebongo batu oyo to chaka bango chaque jour na ba titre. Chaque jour na ba miniature. Batu wana. Soki le loba sili ba ba silika, fer a lobia silika. Fali a lobia silika. Mais biso nyo so ba chaîne EKI. Biso nyo so ba chaîne EKI. Okene biso. Bazami te mama lamu batika ngo pona promotion ba ebiete. Munene order ya zuya na matama boye. Azo yango na ba kombo na biso ozomona c'est-à-dire po ozo senti youtubeur nyonso lelo akoma na mutuka muyibi youtubeur nyonso lelo asomba lupanga zotonga na mbonga muyibi bazo kende ba poto na mbonga muyibi biso na bino toza miyibi ena koyebisa yo boye youtubeur oyo aza crédible azate Siko entre biso na biso toza la kapena moi respect mukie siko na zoe ba te pona Sarato la na fuka mana sengela e pardon na fuka mana lela pona ye ponet na minute oyo biso to mona chaîne mais ye moi publier exacte moi publier vidéo exacte a komi na impossibilité ba ko melango pe Ce qui une semaine négociation a continué ko tia teti na minute oyo ato Sakarine Mokonzi ko Karine Mokonzi ne mutu a Amélie chaîne chaîne zo ningeli moi dans quelques jours ne konanga Sarato la pardon biloko mususu to longola ki teti na yebi ke esa chose facilité ko ban eloko oyo Na yo kile meme tresi mbelenga mawa. Abani na chaîne na yena pasi. A komi na plus de 300 000 abonnés. Papa muto ko sa yote YouTube est a chose facilité Muto ko za la 50 000 abonnés na YouTube. Ye bango na 11 aleki muto za na 4 millions d'abonnés na TikTok. YouTube est a mama na bango. YouTube est a papa na bango. YouTube bazwa ka boné na na buzoba na chiffon chiffon té. YouTube faut concentrer boulot. Donc TikTok est chiffon chiffon. YouTube est a bena télévision oyo tala kananda kuna yo. Il faut bosser. C'est que TikTok batu batala ngona té vanda kuté. Instagram batu batala ngona té vanda kuté. Ba page Facebook batu batala ngona té vanda kuté. Na té vanda ku batala kande YouTube. Donc, ma bosser est abissé. Ma bosser est abissé. YouTubeur. Mais, on a ça partout. On a ça TikToker, on a ça YouTubeur, on a ça Instagramiker, on a ça Facebooker, on a ça partout. Voilà. C'est-à-dire, Awa, Kolela na Kolela, Sarato la na Diego Biska, ba Vani Matanga, ba Zoué, ba Tenini, ba Kosala. Ce qui, Karine Mokonza Lobby, Kenosokola na Mokali Mutakala. Oh.
filmé au tine la ngaibi si saratola. Ya ya salaka pour bazong sa chaîne. Bandela. Soki na minute o Karine Mokonza lobi ete aibi si saratola. Sokona na maya mo kali mutakala bo filmé bo tine la ngai na 12 heures na moya makasi batu ba mona hiyo. Salaka pour récupérer chaîne na yo. Ponga na moni eloko na ko salate. Batu nyonso zo mona oya ba YouTube ba koma bumu. Basala bilongi lokola ba mbwa, bilongi salité, bilongi lokwa ba ntindi ba koma pe ba bogari, bazo linga linga pe basi, bazo bala bala pe bazo divorcer, c'est-à-dire bazami basali na ezambonga kimuyibi. Ndeti ngane na zabwe, ba mbongo nyonso na lele o ezambonga kimuyibi. Tangalo ba condition mso akari mokonza wo pesa. Otenga ndeti ngoka. Ma condition qu'on a passé non moko en attendant n'atteint la décision que ça l'endigne ni netto ça bon de konangai ngana kamoka tala tala oh mona muta munene ti mona siko kaleso se peli te biso ba terminer ne kaleso pe za la munene ne konangai te ko sekate pourquoi yo yo tout est mono te hotel mana te pona ngola tsanga siko buzoba ngana muta buzoba te eloko na yeko sala. Je vais vous expliquer comment YouTube nenge tambola. Bande konangai. Tout le monde a été na YouTube. YouTube est un business money. Biso tango to banaka YouTube. To banaka YouTube oh, d'une manière business. Mais je vais vous dire que vous avez na YouTube. Vous avez un passe. Très simple, à quoi elle a qui problème, pas à moutamouté, ma malam ou faire égo la geste de niance. Très si à zone là, malgré ça, la qui be mission, à silica qui n'a quoi que ça, la be mission n'a quoi que l'oba, malgré ça qui be mission, mazaki qui a un problème, il y a la sanction. Et tombe péchiste, n'a n'a poto, à se pelle le bien, daddy yo, moutasso la gana politère à faire, à so la gana batunion soit faire. Tokenda ko luka poditeur ya fere na Paris. Totambola distance ya 5 heures du temps. Pona ko koma tina ndako ya poditeur. Tant to komi ndaka poditeur boye na ebisi poditeur na bi talande ko oyo c'est mon cousin propre. Bolongo la sanction. E balongo la ki ba sanction ya bato ebele avant balongo la ba sanction Karine avant balongo la sa ba sanction. Saratola osa témoin oyebi be mission oyo cela ba ninga très simple nga pro balancer be mission osomona oloba mabe pona ba ninga omoni ngo sikoyo likambulezwi chaku ndeke ko sekate tala lelo oyo muto oyo yo lela giti daddy sungangai na komata recevoir na bano sala ta transport na ebisi nani. Mutuna ko de glade kesi de segie yo yaka ko sokolela nga ka bakaleso na ndako po ose sine le ko sala te na vi ya tsoko ka bakaleso bomo stive ye esa kata kata mandevu bomo bonche ye sokola mutuka o monike boninga ki bolongwa misala c'est-à-dire esa ka société mo bimamento sala ka ngona ninga mabe bakolo bakombo be ba comprendre que mboke za na pasi mboka lokwe za na pasi to tika ba yibanga na bangona ba photo na biso tala lelo e koma musicien mo ko soka akainka photo photo ne ko ke na ba page na ba miniature ba youtubeur youtubeur o ya lo akolo bana ngake aza crédible aza te potang o tchaka ba titre. On sait que Mukolo Kombo Nzelate. Tout le monde a tenu à Pamba Wer en son lati. La concert a passé Mike Kalamba Yangoana. Bibliès, vous savez. La Mawer en son lati. On sait que Wer Nzela. Parce que Eza interdit qu'on kanga mutu photo sans qu'il y a autorisé yo. Eza interdit qu'on filme mutu sans qu'il y a autorisé yo. Eza interdit qu'on tanga koma mutu na émission de na sala ke mission boye sans qu'il y a autorisé même l'état a go sanctionné yo. Voilà. Omonyango. Omonyango. Ah. Malgré betika condition moko donc merci vraiment na bande ko nyoso botalibi sona elenga Congo TV chaîne ezaga toujours toujours continuer toujours boulon na biso ndenge to mesana ko sala équipe ya makasi merci vraiment na bande ko nyoso bozuite ko landa biso ndena lobaka Jimmy Chimanga porte de la chapelle Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga merci na César Pasoti yangoi loboko ya nzambe na pesio bambote pasta batubata la yo
Merci, Tata Apambo la bisonyo so. À la prochaine. Merci. Botika malamu, ma condition misusu, tokoloba yango polo bika na mai na 12h na moya makasi ma misu peto. À la prochaine, na na deuxième émission. Encore une autre terminée. Dino. C'est ça, ma chacha.